Awa mama Epela toti ofanda tomoni moko ya baactrice moko aleki na émission alobi ke non Hans Luzolo atindi ye aloba ke non abima na mama Top, mama Top babimi na ye na ba la duchesse banani. Mais pardon si sa question na nga, mama Top aleki na émission alobi na ba génération na même na bino na kati bana mike wana tout bobima bima na bango. Est-ce que c'est vrai mama Epela pe na parcours? Nga kaka moins. Nga moins. Moi makambo nyonso. Moins Epela. Moins Epela. Moins Epela. Parce que ye moko to pa leki na interview abi que no génération na ye tout. Ya ye bongo génération na yo pe na kati donc. Non, nga za génération ta. Eza génération ya ndeni. Ya art. Tout ba makambo to comprendre na génération na ndeni ya art. Na génération na ye te donc moins nga. Makambo wana nyonso tu wana mwenga. No tolanda interview moko ya Hans Luzolo abi que non. Non, pardon. Yo, tosalaka tosalaka émission selon ba oyo tozwa ba dire to. Cameraman kata na émission. Kata na émission wana. Kata te na oza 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 doyenne, oza doyenne oyebi mambu ya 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 théâtre. Oye vers nga, est-ce nga nga za porte-parole ya mutu. Nga za porte-parole ya mutu. Non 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 kobongisa te mpo nga nakoloba makambo bato te. Yo faut tuna nga makambo na nga. Yo tuna nga makambo bato. Quel temps nazwa temps na nga da perdre mpona koyoka makambo bato. Moi c'est pas un porte-parole. Nga za nde pela. Nalobi na boyi ko nazopekisa ozoloba kaka. Yo na moni émission ozwa mbata moko. Olo mo olongo na olongo na émission oza oza muta liboso opesa bato somo. Wani? Ome yo soko comme ça question ba question ba ba question komi ebele ba na poto ka ans. Bato ebele ba na poto ba Gianni Versace ba na poto. Ah boni ko ba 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 nani ba 2 minutes ba na poto betela maso ba 2 minutes to betela maso mutu pourquoi? Nana Efie. Merci beaucoup na ba très cher internaute, ba fidèle abonné balandaka biso na chaîne sur la planète Nana Efie TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez, vous captez moi, votre humble chroniqueur au nom des R et de la presse, autrement appelé Aigle de Kaole, le chouchou de toutes les mamans au monde entier. Sans plus tarder avant de commencer ou qu'on fond la plateau nanga, pourquoi pas d'abord remercier les bons dieux pour un souffle de vie à travers mon père spirituel Konde Polo Dominique. Merci aussi na maman Nana et fille depuis London Babi, la seule et l'unique congolaise oyo a dévergé à Londres. Akenda Londres liboso ba congolaise nyonso. Donc na bi congolaise nyonso na loba. Maman maman atikaka bana na été, musala malamu koleka Tabitha na Dorcas, la seule et l'unique tozani sous na mokili awa leki ya Jésus-Christ. Merci aussi na couple oyo efanda na kati ya États-Unis d'Amérique, babi mikolo ebele baliaka biloko moko mon vieux Sami Soulambi motema ya Daïda Ngezi babi bambote na bino yango. Merci aussi à mon petit frère Bobo Liamba depuis quelque part les jeunes entrepreneurs bolandaka biso. J'espère que Rodrigo va derrière Billy so oza nanga d'accord pour nous fongola plateau. Ba mon invité spécial tozana parce que totoko yambela lala mais toli surtout beta sous ba actualité quand des alaka. C'est déjà à elle na banda ba. Bonjour Mamé Pela. Bonjour. Boni. Masia na robe moroto koso biso bata yongi. Ça va bien un peu plus ou même pas plus que vous, ça ira un jour. La pluie tombera sur la terre, la terre produira la nourriture, la nourriture nous donnera la santé. Ça va bien par la grâce de Dieu. Ça va bien par la grâce de Dieu. Toko taramba moko boni mambo ya dei parce que on dirait bato ba loba mingi dei ya commando moto teza négligé. Non, ils ont négligé comment? Est-ce que ba, yo so mona ba négligé ebembe. Non. Mutu so akufi jamais ta zaki mabende ba négligé yango te. Dans le sens que tout le monde ba dei uto le cas ba Diana Makila ba nani ba nani ezaki na impact mais ye apparemment bino mo bo booster nde on a bino te pour que ba, ba, ba chroniqueur ba ko tia bino poids. Non non, bino ngo bolinga ko ya boya. En tout cas matanga ezokende bien. Toza ko contribuer, tozo lela na mugila gila, tolela na bumbu. Chic Choc Loyenge, les anciens nyonso Chic Choc Loyenge, ba condoléances na bino parce que ba comédien bazo lela toujours. Donc matanga pene eza suivi na kanisa semaine oyo déjà tokota bo ti mercredi ou jeudi to kunda dia commando moto te. Donc kala te bokunda commando moto te mais déjà liste parce que bino bomo otambola na liste est-ce que Mamé Pela pe déjà o contribuer ki pour liste kala te za contribuer te? Non na contribuer te? Non te. Na bien bon contribution na ko contribuer ta munde bet ba na morgue ba na cimetière na contribuer. Eh ezo senga ka te contribution ka physique hein. Eh za ka contribution. Parce que comment bon olakisa na ke no aza na mbongo na mbongo te mbongo pe. Non mbongo elobaka te, l'argent ne parle pas. Mbongo elobaka te, poso mbongo elobaka. C'est que makie bato bavanda pembeni na banque nde bayokaka makelele. Tala kaka banque place basalaka mbongo, oyebi combien de fois otya makelele? Seke mbongo elobaka te. Mbongo nde eza na baacte. Tokotala baactualité kaka awa, mama Epela. Toti ofanda, tomoni moko ya baactrice moko aleki na émission, alobi ke non, Anse Luzolo atindi aloba ke non, abima na Mama Top. Mama Top babimi na ye na bala Duchesse banani. Mais pardon, nasisa question na nga. Mama Top aleki na émission, alobi na bagénération na même na bino na kati, bana mike wana tu bobima bima na bango. Est ce que c'est vrai, mama Epela mpe na parcours? Nga kaka moins. Nga moins moi, makambo wana nyonso, moins Epela. Moyen Epela. Moins Epela. Parce que ye moko to pa leki na interview, abi ke no, génération na ye tout Ya ye bongo. Babima Génération na na ye. Yo mpe na kati to? Non, nga aza génération te. Eza génération ya ndeni ya art. Toloba makambo tocomprenaka. Génération na ndeni ya art na génération na ye te. Donc moins nga, makambo wana nyonso tu wana, moins nga. Soki babeteli yo lisolo ya mama Epela asalaki boye wana, yaka directement na biso okenge nasalaki yango. Soki obetelanga masolo, nayebi te, naata na motu ya makambo wana te, mwenga. Mama Epela, oyebi makambo toloba te? Nayebi yango te, mais non. Oza na milieu. Ah, okangama ndeni na nayebi te. Omoni makambo oyo ya JP Mongo aboyaki yango, comprendre? Ya JP Mongo aboyaki yango parce que ezosala bien te. Ata Carlos aotya makelele o makelele boye boye boye, Carlos aosala yango, mais JP Mongo aboyaki yango. Abi Epela, aloba makambo na yo, kokota makambo ya bato te. Voilà. Kokota mambo ya bato te. Mama Epela, différence nini ezalaka na humour na théâtre? Parce que natolanda interview moko ya Hans Luzolo, abi ke non, Zela, non, pardon. Tosalaka émission selon baoyo tozwa Nalobi, badire to cameraman, yo nde kata na émission. Sango. Kata na émission wana, kata te, naloba. Oza doyenne, oza doyenne, oyebi mambo ya théâtre. Oye vers nga, est ce nga aza porte parole ya mutu? Nga aza porte parole ya mutu? So na bino. Non, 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 kobongisa te, mpo nga nakoloba makambo ya bato awa te. Yo faut tuna nga makambo na nga. Yo tuna nga makambo ya bato, quel temps nazwa ta na ngai da perdre mpona koyoka makambo ya bato? Moi, suis pas un porte parole. Nga aza nde Pela. Osilika mpona Nalobi naboyi ko, ah, nazopekisa, ozoloba kaka. Oh. Donc mama Epela, osilika mpona ntangi nkombo ya ndeko na Naza yo? porte parole ya mutu te. So Soki olingi nabongisa question na nga, différence eza nini ya théâtre na Nalobi, eh. na humour? Nga nayebi makambo ya bahumour te, nayebi makambo ya bathéâtre. Nga suis comédien, nga kaka comédien, nasaka théâtre. Nayebi te humour yango basaka ndeni, parce que comédie déjà ezosekisa. Humour nini oyo bokosala koleka comédie? Hein? Oh, makambo nini bokoloba wana? Bino bokoma kobota bakombo humour na comédie na théâtre, eloni toloba? On parle de rien. Mais ba différence nango eza Nyonso par rapport ezosekisa que bato. Théâtre bozwa rapport ya moko na moko, mais humour eza humoriste ye moko asala eloko, ye moko asekisa. Depuis quand? Depuis quand? Depuis quand? Ntango yo oza yo moko, soki ozwi cope yo moko, benga baninga bokoma mibale comme ça, bosekisa ensemble. Nyonso boso eza comédie, eza humour te, eza nini te? Nyonso eza humour. Toza na babouffon, toza na babouffonnerie, basaka babouffonneri. So obilanga bouffonnerie wana, ocomprendre nga bia te. Bato basekisaka koleka oyo batiaka bato mpena dikidiki wana nde na asali bouffon, ocomprendre? Mais soki singa humour na comédie comique, eza eloko moko. Donc différence y en a pas, c'est question ka bato baseka. Masiya na robe moroto koso, babi yongi towana bango na ifengo ya. Mais est ce que dossier ya guerre mo euta kodéclenche edoza nango? Nazo comprendre yo te. Yo oyaki koluka nga na baproblème, tozoluka nga na kota, tozoluka nga na kota mpo nabima nani arbitre? Non, natuni mpo nauti otanga nkombo ya me osiliki. Nalingi Makasi. te otuna ngai baquestion ya bato. Zwa temps ya okutana na bango, tuna bango makambo na ngai. Bayebi so ba même pas na information na nga. Pourquoi ngai kozala oyo ya bango? Donc chacun, sa, chacun fait sa vie. Ndeko no, bon, ndeko no kasi oyo bosololaka bien na asi, bosololaka bien, mama Jolie Kalunga aza na France. Mpona bato bandeko basous-estimaka bino, batiela bino point kokokoma kuna te, surtout bino na bino. Omoni mwa mobali so monoko ya songo eboloka, moto abenga pichu apena moto asongisongi, oseki monoko songo ka boye, ozolinga obota makambo eza te. Makalunga place aza eya poto. Naseki lisusu mpo namoni chéri Nono oseka. Chéri Nono, batteur intelligente, voilà, batteur intelligent. Donc mama Kalunga aza na poto. Poto eza bombo te mpo esila. Biso oza bajika kini. Monga najika na kenta nde nazabasala poto te, basala bango te, bango basala poto te, bango bakenda mpe à l'occasion de qui? À l'occasion de qui? À l'occasion de qui? Donc nde toyokaka keno bamisusu bakenda mpona basi. Eza problème. Yo oyo oluka baproblème na nga, oyo olukela nga baproblème, tika nga naza l'aise. Naza invité ya anniversaire ya petite sœur na nga. Lelo azofete 18e anniversaire na ye, donc naza na esengo parce que lelo naza invité ya anniversaire ya petite sœur na nga, Priska Dako ya badubai, donc fille moko ya jet set. Bafille moko ya bie balakinga bo moko. Lelo c'est l'anniversaire na ye, donc naosouhaite deya Mélano ma belle Priska ye, Mélano ma belle Dako ye, Mélano ma belle Priska Dako, Mélano ma belle, joyeux anniversaire à toi. Ça s'est fait une année de plus, hein. Ma petite sœur, na sepela ndenge ozalaka ensemble na bacamarade no bafille ya classe ya badubai. Merci. Comédien moko aza awa, azobengisa bino na show, ana show na show ne awa abeta na showbase. Abi aza besoin ya baeffort na bino, surtout apesa bino visibilité. Auti poto, aza Nayebi ye te, fa benganga. Ansi Luzolo. Naza te, na tante, ne suis pas disponible, nga aza te. Mami mpe yanga, nayebi yo na motema malamu, on dirait ozala mpe na barancune moko boye. Naza absente, problème yake naza te. Soso moto aza te na likambo wana, ata bobengi nga, naza te. Noye nde nga aza te, babenga bato mosusu. Elengi na nga kaka nde ezali wana, ndenge mama Kalunga aza na poto. Lokola poto ya bombo te, esali nga bien parce que naozela ntango mama Kalunga oyo ayelanga yogourt. Likolo mama Kalunga nde mambo ekota te. Masia na robe ne ya mama tia mwasi ayi, ndeko na nga joli. Mama Kalunga mpe azoloba, me akoka te mpo moto yango akendaka azongaka. Te, ah, nayebi na biso bato bakenda bazonga. Nani? Bongo bazonga te. Baya JP Mongo, ba José Mampuya, salon José Mampuya depuis 1985 na Londres, hein? Christelle Bafosette akendaka chaque semaine, asaka 2 jours ya nzela, deux fois. Christelle Bafosette oza na service, soit ake mardi, aoya jeudi, jeudi azongi mpo ya su mardi. Soki toloba nini, tokokende eza mabe te, bikendakenda nde mabe. Akendaka azongaka mpe na Non, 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 atia ovanda ti bapesa place ovanda ko. Nga azoluka place ta, moi suis bien instruit, navanda mpenza. Bakoli ya nini? Basilipe, basilipe. Aye na bakoli mpona bacomédie baozanga mo babilamba, bilamba. Yanga mama bilamba, tika nga moto sapologue. Talaka nde naza. Donc oleki ye. Ye nalata ntongo, nga alata na to yo. Namoni émission ozwa mbata moko olo mo olongo na olongo na émission, oza moto ya liboso opesa bato somo. Wani? Ome yo comme ebele baza na poto ka anse, bato ebele baza na poto, bajani Versas baza na poto. Ah, boniko banani ba 2 minutes baza na poto, obetela masolo ba 2 minutes, tobetela masolo motu. Pourquoi, pourquoi? Aza danger pa na yo, yo moto omoni danger, osutuki ye nde yo osutuki yango, omoni danger. Nga nayebi yango, nga nayebi na koloba te parce que j'ai beaucoup déjà parlé, alors on m'a condamné, on m'a pas dit de parler encore, donc pff, je bouche ma bouche, hein, je donne ma langue au chat. Faut ogarde mpo otala kaka so olobi, otinda mpe aloba. Te, nga azela nde moto abeta nga. Nga mpena moto abeta nga mpenza, asine, azwi garde na nga wana nde na obanga. Le reste wana tout moyen âge zéro. Mame Pela, mais pourquoi ozala un moko absente na milieu, surtout ya banzonzi, ya ba YouTube? Oza mpena mwa tantôt plutôt ke kasi nalembi mpe na pema ti nasali trop, plus de 28 ans, de 28 ans, 28 ans te. To génération moko te, génération moko te te. Nga leki ya maloso, donc après maloso nga, mais nga nde nalembi ti. Est ce que soki nga nalembi, il faut epalemba? Non, nga alembi bamosusu na embrasse makambo mosusu na miti. Nga naosala bilanga na ngwele, naza na temps na ngai oke kolona loso, naolona pondu, naolona matembela ngwele, donc j'ai pas le temps. Les tournées de théâtre, après tout, wana mpe eza mosala. Seke bango baa na mama loso aza na bilanga te, ata na mwa 1 mètre et quart. Masiya na robo moroto kosola biso iyongi na Kingabwa. Yo mpe likolo kilo, baninga baokende ba Dubai, bakendaka na mami. Eh, bongo nga nakenda ntongo sikoyo naoloba nini? Ya kala nde ya kala tobwaki. Yo beta oboya kala. Yo so oboyi kala, sika eza te. Soki sika eza lelo mpo kala ezali. Mais bango lelo Mais yo mpe kei nanu. Ezali nga nde nawutaki. Keba na masiya na robo no olia moroto koso mpo iyonge ezali. Babi yo likolo kilo. Eh, nga makolo kilo, siko tani makolo yango ezali nao minene evanda boye, siko fo ezala kilo ti. Faut avoir des pieds, non? Natya lokola yo. Natya lokola yo. Faut ozala lokola kilo ti. Soki oza lokola pepele, makolo banolenga lengo pambapamba ti. Eh, mwa lokolo kilo esaka bien. Babi yo mpe nde moto ya bagrimace. Non, nabeta yo te, yango na mokolo ezali batika yo nabeta. Nga tobeta bato oyo obangaka. Te, nga naza na nabangaka te na théâtre. Nabe na motu te nanga na problème na ye. Soki moto ya problème ali, eh, nga nayaka. Nayaka mobimba, nayebisi yo ondima te kese nga. Voilà. Tokomi na biso na suka. Oyebi président déjà oyo bauti otia président bacomédien Saisai, élection mouti oleka. Oloba nini mpona choix baponi Saisai? Nazali te na élection, naoyeba te, fo naza informé. So nakomi informé nde naoyebi eloko na oloba. Soki baponi président, bonne chance po voix na nga eza te. Il faut nga mpe na vote voix mpo bayeba mpe voix na nga. Soki mpe bozalaki voix nini eza ndeti ya nani? Non, na ngai na vote bacandidature bazalaki ebele. Bato batia bacandidature baza ebele. Bacandidat bazalaki ebele, ezalaki kaka motu moko te. Comme nga mo mpe nakoki kokose vote. Ouais. Mais komona mpe na bavision na ndenge azala, est ce que théâtre ekee mpe mwa loin? Parce que ye mpe aye na idéologie kaka bakihumoriste wana. Kasi théâtre elongwa théâtre ekomi ka humoriste. Toloba bongo mpo tolanda idéologie na ye te. Mpo ya kolongola théâtre, kali biso soki tosaka bahumour, bahumour, bahumour. Donc théâtre banozala susu te na sale, banozala susu na ndako te, nanga bahumour. Aya tofandako tala so nayebisi yo eza na acteur moko aza grand, aza icône lokola Bodo. Nayebi te so nyonso wana te Bodo moto akendaka kosala humour wana ya trop trop, asalaka yango avanda na Kine, makenda asali libanda zongi, aoki esala bagoba ozonga. Donc ezala te yango nde moto elongola théâtre na place nango. So obina bakanya to alezema ngai na bino akanya to alezema, nayebi te so obi obina nini. Donc art yango tokende yango so bongo te. Pourtant ngai naye kosala théâtre sika, tozalaki nano bagag ya 5 minutes. Biso ozosala yango déjà, ngai akuta na chance ya kosala gag na vie sans souci. Voilà, nazwi président ngai Ngadada Ngadios Siatoul. Ozo comprendre nga siko nazalaki mwasi oyo nayaki kokɔta na kati ya bacomédien wana, talaka bagrain wana, me ngai le petit nayaki. Alors nayebi te so bango mpe baza na baarchive moko neti ongo naolobela. Donc lelo so bakomi bahumoriste, bahumour, nayebi ata debi na motu na makolo te. En tout cas, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Tozwa otambola ye te prochainement na sur bana Planète na FIE TV, ba cher abonné to ba internet to balinga kolanda biso, bolingaka Mame Epela mingi, bolanda biso. Tokomi na so na suka. Mame Epela, baremerciement na yo et puis numéro téléphone mpona bato mosusu bakobenga. Vraiment, donc baremerciement na ngai eza makasi na baye nyonso to balingaka Mama Epela. En tout cas esalaka nga bien makasi taka, surtout ke naa na Kingabwa, na mabele mame na mboka na biso bakingabwayene. Donc esengo ya trop ya grave ya kozala mwana Kingabwa, le vrai zéro quoi, le vrai zéro de Kingabwa. Bambote ebele na vie na nga Adrisha motomètre ya Ngbanzama be bazi beba, babi mbote ebele na chéri Nono bater intelligent oyo abeta mbunda oyo nga na obina mikolo. So omoni nga na danse, oyebaka moto abeta mbunda ya chéri ya Nono vraiment. Donc esengo na nga ezali na Patience Mukendi de longue jambe, mwasi ya pembe, mwana na liloba epai ya prophète Konde Mpolo Dominiki, tata milimo. Babi kuna nde kimi ezali na mopanzi ya prophète Konde, omona mama Safara aza wana mpona kopesa biso toli. Donc salon José Mampuya na Londres, babi salon José Mampuya na Londres depuis 1985 ti lelo. Masia na robo moroto koso na bayongi na baifengonya, salon José Mampuya. Babi agence express, oza na service Christelle Bafosset, otie lelo epela zwi na elobi esala ye bien. Balobi oyo azosala poso ezala kitoko, epela azongela yongi na ifengoya seke ezali mama Nicole Sanza moi na base de zeu. En tout cas Bato boyokaka ntango natanga akoma mama Nicole Sanza Moi, natanga yango pamba te, parce que je suis les preuves, les preuves vivantes. Nga mo nao témoignage, nao témoigner, c'est que talaka mama Nicole place azalaka, tala siko ngai azalaka na Kini, mais talaka epela yo mo ndeni vie na ngai moko ya mongo bokulaka ya zipe mongo papa na chuke lipasa papa na besala masie na robe moroto koso ya kitoko eza mingi, parce que awa place toza na Kingabwa, ndeko na ngai mobali, grand frère na ngai, boss azosala makambo ezala babi Carlos. Ah, chez Carlos, ah, Carlos atoyei na une heure bakati na bango musique, mais ozala noka fraîcheur. Donc epa Carlos, ah, biso topona nde Carlos. Donc Kingabwa aza kaka ye moko le seul ape marque. Voilà, donc epa Carlos nde kipe ya yo. Soki okipaka makambo bato koyepa Carlos te. Donc staff Carlos, kipe ya yo nde esika tovandi, esika bayambaka biso, esika bomona baémission nyonso tokotisa na planète Nana Ifie. Mon boss babi yaya ye mama pasteur, mama ah, chantre de Dieu. Ah non, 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 taka babi yo moto dévierge à Londres, eh! Nzoto malili, eh? Voilà, merci beaucoup, merci. To profiter pe na base ya Kingabwa awa, ba fille ya Dubaï, donc base staff Dubaï. Joyeux anniversaire pe na Priska, Priska Adako, babi mbotama elamu. Anniversaire na yo Priska Adako, parce que obotami jour ya bien, ba jour horoscope. Taka ba horoscope oninga elanda biso. Voilà, baza be ebele, baza so 4 personnes. Ah, toza bongo na mwana suka ya bamama ya Dubai, babi Diane la Belle. Fille ya pembe, belle da belle, mwana suka ya Dubai. Ye kutu auti odéplacer ka siko, azali kaka awa, mais cafouillage. Baza bongo la mama Riti Bosiko, baza bongo su, sans oublier baka na ye moko pe ye moko Yaya Touré. So omoni siko botuka, osepe na mwasi, mwasi ya mbiji Bosiki. Bosiki. Riti Bosiki, osepeli na mwasi ya mbiji. Voilà, wana nyonso baza staff ya Dubai. Na Yaya Touré ye moko kalese elinique Steph Star. Star Touré ya tour, ye aza Touré ya tour, ye moto aosalaka no Dubai evanda mpenza na makambo kua. Vraiment, merci beaucoup. Merci na Grady Manza, merci na Francis Dabous, l'homme selon le cœur de Mati. Manza, merci na Aliciana Tumba Miezi. Okosana jamais camarade nanga 7 bagarre tiela tubadi ka ndenge na oloba makambo ya chéri. Non, non, nakobosana te grand chauffeur aza boko tututanga komona ye, chauffeur ya monene ya kanda. Ya bien bien, merci hydraulique, bien merci hydraulique. Babi ye aza chauffeur moko alongolaka car na 6 heures, azongisa na 7 heures, abimisa mosusu na 16 heures, azongisa na 17 heures, acalcule n'importe quoi, aza meilleur chauffeur. Donc merci na Carlos, parce que oza vraiment moko oyo ozoyamba mama epe na kati ya mabele. Babaki mabele eza moselu, ezosieta, mais epa Carlos omona tovandisi yongi. Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis bye bye et on nous revoit au prochain numéro. Bye. Nana efie.